Bonjour, très chers téléspectateurs de Lago Plus. Nous voici encore une fois aujourd'hui dans émission na biso ya sika, Il était une fois. Lelo tozoyamba moko oyo azali baoba, icône oyo tokokundola ye mbala moko te, toyeba nini azali, nini asala, nini azolinga kosala na émission oyo Il était une fois. Lelo tozobeta histoire, tozobeta lisolo ya papa président ya baartiste comédien oyo abengami na nkombo ya Masumu de Brende, mais de son vrai nom oyo abotama, ye moko akolimbolela biso ndenge nini aya na mosala oyo, ndenge nini akomi lelo, ndenge nini, bandenge nini eza ebele. Voilà, nous sommes là dans la ville province de Kinshasa. Bonjour, papa Masumu. Bonjour mon frère. Comment allez-vous? Ça va. Papa Masumu, tolingi toyeba vraiment vrai nom na yo. Obotami na nani? Obotami wapi? Et puis oza marié? Nyonso wana tokundolela yo mpenza malamu na parcours na yo. Oui, moi je suis né na Congo Central. Nasali baétude primaire na Matadi, secondaire na Congo Central, mingi mingi na Tumba, na Institut de la Salle. Nalekaki mpe na Kimpangu, esika mpe natangisaki na Tadi Diambele, natangisaki na école primaire ya Nsona-Nkulu na Mbanza-Ngungu, et puis na école primaire ya Camp Ebeya, toujours na Mbanza-Ngungu. Après nde nayaki kosala baétude supérieure na Institut national des arts, INA. Nasala graduat en art et puis nasala licence en gestion des entreprises culturelles et touristiques, toujours na INA. Et puis bon, je suis père de famille et voilà. Bon, papa Masumu, est ce que kokola na yo, oyebaka un jour ke okosala théâtre? Oyebaka yango ou bien bomwana na yo ozalaki mpe na un peu comique? Te, déjà na école secondaire tozosala. C'est d'ailleurs na école secondaire nde na découvraki mwa batalent ya artiste. C'est pourquoi plus tard nayaki ko se perfectionner na INA. J'avais trouvé que beaucoup de gens baza kolobela mingi que je pouvais aussi faire du théâtre. Yango wana nakomaki na ministère ya Culture et Art, lero wana toza na Congo Central, pour ke natuna soki na Kine baza na esika moko baformaka baartiste comédien, tout ça. C'est pourquoi ministère ya Culture et Art atindaki mokanda na ngai na INA. INA nde atindelaki ngai réponse pour dire que effectivement awa toformaka baartiste. C'est pourquoi nayaki kosala baconcours et après batest, on a été retenu à 11 et tosilisaki à 6. Bosilisaki ya 6, mais l'heure wana batroupe nini ezali korégner à l'époque? C'était bambula nini wana? C'était vers quelles des années? Bon, il faut dire que à cette époque-là, il n'y avait que le théâtre classique. C'est-à-dire? Le théâtre fait en français, joué en français. Yango esalaki ke bagroupe ezalaki mingi te. Puis c'était bien organisé. Puis bon, oyo aza kolinga kosala théâtre, donc moto azalaki na volonté, puis aza kondimela yango. Maintenant presque moto nyonso kolingi na yo, osali na yo. Alors l'heure wana, c'était le théâtre classique et il y avait la Fédération nationale du théâtre qui s'occupait de ce genre théâtral. Siège na ye ezalaki wapi? Ezalaki na Cultrana, ce qui fait que ngai nakomaki coordinateur ya Fédération nationale du théâtre mpona ville ya Kinshasa. Déjà. Donc na encadraki bagroupe, nasalisaki baconcours ya bagroupe ya bathéâtre. Et d'ailleurs, actuellement neti beaucoup, hein, de gens qui se sont fait découvrir, hein, na baconcours wana ya FENAT tosalisaki, neti Bodo. Bodo. Bodo abimaki grâce ya concours oyo nazosalisa wana ya FENAT. Bazalaki bajeune mwa ebele ebele, bamosusu baza na États-Unis, baza mosusu bazali awa, bamosusu baza un peu na L'heure wana maboke ezalaki na place nini l'heure wana? Te, maboke ezalaki te. Maboke na te, maboke bango babandaka na radio. Babandi na radio. Bango babanda kala, ba 1963 64, mais ezalaki kaka théâtre radiophonique, basala kaka na radio kaka, ah, donc pas sur scène. C'est plus tard nde bakomaki kosala sur scène. Mais mpona kokotisa yango ekóma lokola classique, l'heure wana lingala, tout ça? Non, isolé, bazosala genre yango, mais oyo ezalaki en vogue, c'était le théâtre classique. Et plus tard même, compagnie nationale, compagnie ya théâtre national mpe eyaki kobima e bazosala so bathéâtre moko professionnel susu, toujours classique. Bagenre ya Elima Ngando. Baelima Ngando, la lumière vint, Mundele Ndombe, en tout cas beaucoup de pièces oyo esalaki succès. Mais ntango biso toloba kutu, ntango groupe Salongo ebandi na 75, 1975, Tshitenge Sana maintenant aye na genre moko théâtral, eza neti classique, mais c'est en lingala. Parce que classique maintenant, il faut qu'on mémoriser texte oyo bakomi, mais na théâtre maintenant populaire, c'est beaucoup plus d'improvisation sur base d'un scénario. Alors donc théâtre classique ezali Molière akufa na ye depuis 100 ans, 50 ans, mais akoma histoire moko ya bien, boponi yango et puis balobi yo kozala mwasi, yo kuna docteur, yo kuna tosa, otali kaka oyo bakoma wana, ozo mémoriser batexte na yo wana, bosali répétition et puis mutu na mutu azosala barécitation na ye ndenge. Omoni, par exemple. Exact. Biso sikoyo, ntango tozobanda nani, théâtre populaire, donc bozobanda na synopsis, kamwa fi idée, et puis bosali scénario. Scénario wana, histoire mobimba, hein, ndenge ezali. Après maintenant bobandi, basali distribution, ndenge histoire ezali, papa, mama, mwana, tout ça. On vous explique que motu na motu, chaque tableau, chaque scène, tala eza boye boye. Vous répétez et puis on corrige pour dire: ah, mo wana eza bien te, longola yango, change mo moko boye. Oh, place wana kolela makasi mingi te, elakisa kaka mawa kaka. Orépété, ok, borépété, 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 jour ya tournage boye. Donc vous voyez que c'est classique, mais d'une autre façon, c'est-à-dire que. Ozorespecte makambo oyo borepetaki, parce que c'est ce c'est du n'importe quoi. Yo tata, yo maman, tout ça, et puis vous commencez à répéter, non, vous commencez à jouer ndenge bolingi. Sikoyo, na deux tableaux comparatifs wana, ozwi théâtre classique, théâtre populaire. Sikoyo kos'intégrer na classique, populaire eye mélange wana, sani wana esalaki bino ndenge nini d'emblée comme ça? Non, eloko esali nini wana, balance wana ndenge ozoloba wana, eza création ya bachaîne ya télévision, oui. Parce que à la RTNC par exemple, groupe Salongo, toza kozalaka ba 15 16 personnes boye kaka wana. Bamoni qualité, discipline et puis rendement na yo, tout, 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 kaka 15 wana. Alors soki rôle yango nani, scène yango, scénario yango ezosenga un peu plus ya bato, bakoki kosenga, koluka moto moko aya kosala biso rôle ya domestique boye, tout ça. Mais 15 kaka e boza na groupe mosusu te na à la cité qui fait ça, parce que d'abord na cité, bango moko bazomona: ah, c'est tellement bien fait que mutu mpe mosusu okoya te, bakoloba place eza te. Alors au même moment, genre moko ebimi, musique et comédie, oyo baza kobenga neti baminzoto welawela. Bango bazosala bacomédie, babouffonnerie na musique wana ensemble, bazobina ba tout ça, mais c'était pas la même chose que le théâtre de chez nous, hein. C'est ça qui a fait que le théâtre de chez nous ezala vraiment na top. Alors pendant ce temps, groupe Maboke mpe bamoni ke non, de temps en temps bakoki kolekaka na télévision, bakosenga occasion moko boye, baleki, mais vous allez sentir que différence quand même ezali. Donc au théâtre de chez nous et Maboke, théâtre de chez nous ekuti Maboke. Oui. Ekuti Maboke. Et mais ndenge nauti koloba awa, donc bachaîne ya télévision ebimi ebele. Maintenant, chaque chaîne de télévision balingi mpe bazwa groupe na bango ya théâtre, et olingi mpe ezala moko, okomona na chaîne moko il y a même 10 15. Alors à la cité, oh, n'importe qui maintenant, soki ayoki: ah, yo osekisaka vraiment yo, ah. Maintenant il se dit: ah, donc moi aussi je peux créer, à créer groupe na ye sans avoir une notion, non, rien de rien, rien. Azwi deux ou trois, quatre personnes, bazwi caméraman, bafilme, et baresponsable bachaîne baza na bango sévère te, ni bathème, ni façon kojouer, ni façon kos'habiller, ni façon makambo koloba, bazolekisa na bango. C'est pourquoi vous voyez maintenant il y a foisonnement de troupes. Ah, c'est ainsi que lelo tolobaki toya epai ya président, epai ya président nde tokoyeba makambo ebele. Okoyaka te vaike vaike, olamuki lobi osala église, okoyaka kaka na kibudi kibudi, olamuki kaka lobi anga mpe nasala, surtout lokola boye na baTikTok, biloko ebele nyonso ebebi. Président, oya théâtre de chez nous ndenge nini? Te, nga nakotaki groupe Salongo, je crois ba 7 ou 8 mois après création nango. Ntango tosilisi na INA, non, avant tosilisa, il fallait kosala stage de fin d'études. Alors bamosusu baponaki enseignement, parce que à l'INA il faut on enseigne aussi. Bamosusu baponi bake na comment on appelle ça, na bainstitut supérieur, bauniversité, pour s'occuper des activités culturelles. Bamosusu bake na théâtre national. Alors ngai na moninga na nga moko atika biso, Kakusa Gulunduga Molondo, biso tokendeki nde na troupe ya télévision qui venait de naître à peine, le groupe Salongo. Nde tosali stage ya 2 mois et Feti Tengesana nous a retenu là-bas. Yango wana nde. Mais finalement, monsieur Kakusa, ye awumelaki na ye te, il avait changé d'option, akomaki na ye na direction commerciale. Akomaki na direction commerciale. Kuna tomonaki balokamba njai, tomonaki ba grand père raconte, il était qui encore? Tozokola, tozomona grand père ya conte azosekisa, azokosanga na bana. Plus tard, toyaki omona émission moko eyaki Barza, une émission culturelle vraiment, yango. Avec Wamushala. Wamushala Kamba ye kobimisa ba Zakari na ba Serge Kaembe. Mais maintenant, théâtre de chez nous eye, okuti nani, bakuti yo, mais bocartonnaki vraiment. Quel était le secret? Secret ezalaki ya Chitenge Sana, secret ezalaki ya baexpertise oyo. D'ailleurs, komba masumu wana susu nanu, mpo ozalaki masumu te. Tokeye nanu malembe malembe. Oui, ngai ntango nakomi wana, nakuti Kwedi, nakuti personam. Nakuti Mabele, nakuti Alinga, nakuti Inga Shaba, nakuti Mabaku, Monoko. Bomengo. Kingo Mwambe. Non, Bomengo ayaki après ngai. Sonzo mpe après. Après ngai. Sonzo mpe autaki na Ina. Nyoka autaki na Théâtre national. Okutaki ye? Ye azalaki Congolais ya Braza. Ah, Congolais ya Braza. Congolais, voilà. Et puis bon, compte tenu ya ndenge ya discipline ya travail, Feti Tengesana sako tia na kati ya groupe yango, esalaki que en tout cas toutes les couches socio-professionnelles, toutes les couches ya ndenge na ezala président ya République lero wana, bamobutu ti na bajardinier, tout le monde suivait le groupe Salongo, parce que du point de vue thématique, du point de vue jeu, du point de vue tout ça, vraiment, ça intéressait tout le monde. On mettait beaucoup de sérieux. On mettait beaucoup plus d'attention à art que na mbongo. Vraiment. Donc, on avait le souci de véhiculer un message transformateur, il y a positif, il y a société. Et contrairement aujourd'hui, c'est beaucoup plus l'exhibitionnisme. Alors, mon nom là, comme vous avez dit tout à l'heure, oh, toyaki nzela moko na feu Kakusa, mais lui est venu, je crois, 1 ou 2 jours avant ngai. Akendeki na groupe Salongo. Quand il a, Mais il faisait quoi? Quand il est venu, Na groupe Salongo. Non, quand on est arrivé, comme tout nouveau, et on devrait le baptiser, je ne sais pas, le bleuir. Lui est venu avec le nom de Elembo. Il a dit, moi, c'est Elembo. Mais bango nyonso wana, bainga, bashaba, bakweli, bano, toi c'est Masumu. Il dit, non, dit, moi c'est pas ce nom là. Moi c'est Elembo. On dit, toi c'est Masumu. Esali bango ba neti baswana, tout ça. Et puis, jour oyo nga na ye, deuxième jour, répétition elingi banda, bondi nga na naza nanu wana comme tout nouveau, nazotala bango, babi, allez, maintenant Masumu, c'est ton tour. Ah oh. Non nga, je vous ai dit que je ne veux pas de ce nom. J'ai vu, namoni bango yo yango, ah, j'ai demandé nini yango. Oh, non, ye comment na ye alobi na ye Elembo, mais bango bazomvuka ye kaka, tout ça. J'ai dit, alors j'ai dit, bon alors, donnez-moi ce nom là je ne sais pas pourquoi ozolinga kaka kopesa yango na moto alingi na ye yango te. Botika ye na kombo na ye Elembo, donnez-moi le nom de Masumu là. Et puis nazwi nanga kombo Masumu. C'était pour résoudre une divergence inutile qui s'était créée là-bas. Et puis mbala moko pe nie. Makambo ekomi Masumu, mais de Brenda uti wapi? Wana eza parmi barôle ebele ebele oyo tojoua joua. J'avais joué le rôle de quelqu'un azalaki na mbongo mingi. Alors dans le temps, poche ya nsima bazobenga yango poche ya blindé. C'est-à-dire que maintenant, blindé veut dire une poche qui a beaucoup d'argent. Ma poche est blindée, donc poche eza blindé, donc moto ya mbongo. Alors c'est pourquoi tantôt déblindé, tantôt débrindé, ça dépend. Donc elobeli kaka moto. Papa Masumu, nzembo wana tadadada tadadada eyaki ndenge nini ekota na générique oyo ya ebandeli? Ya théâtre de chez Non. Mpe bokotaki mpe kaka? Non, feu Tshitenge Sana ye moko moto aza koconcevoir babiloko nyonso wana, parce que c'était vraiment un créateur, oui. Et mingimingi soki otali bascénario mingimingi toza kojouer, ye moto aza kosala yango, mais de temps en temps aza kofaire mpe recours na bacomédien, mais sous son encadrement. C'est ça qui a fait que groupe Salongo esala La pluie et le beau temps. La pluie et le beau temps. Bozosala théâtre kaka na kati esika moko, bozobima libanda te. Soki bozosala bistro obeba kaka kuna, makambo nyonso kaka kuna. Bokomona te ke bozwa ndenge lelo ekomi, il faut bamaquiller mutu makasi makasi makasi. Ezalaki mpenza te. Si on parle ya boyi, okomona boyi na elamba baboyi, contrairement na lelo okomona moto azosala kaka rôle na elamba moko, toyebi te pourquoi. Alors olingi oloba nini place wana? Vraiment bozosala kaka nano na bobimaki nano libanda te. Na bani boyaki obima ntango mwa mwana nsusu ye, mais bobimaki nano libanda te, mais ezalaki kaka elenge, ezalaki kitoko. Pourquoi pas ekokóma ndenge wana? Bon, d'abord, à cette époque, c'était la formule. Tozosala nyonso na kati ya studio. Ndenge olobi, soki eza tableau ya ndako, basali ndako, batie bakiti, batie batéléviseur, tout ça. En tout cas, soki otali comme un peu comme na Hollywood, hein, na Hollywood film tomonaka wana nyonso presque esalama na kati ya studio, mais bakotransforme yango, tout ça, ekokoma zamba, ekokoma garage, ekokoma hôpital, ekokoma presque nyonso. Omona bazolakisa bato bazoleka na avion, mais au fond avion ezoleka nango te. Bakotiaka, bakofilme banuage, et puis bazwi bato bavandi na kati ya avion kaka, bovandi na bino, bafilme bino, bamixe yango, et puis esali neti kaka bozokende na kati ya avion. Donc tout ça, batrucage wana ezosalama kaka à partir ya studio. Mais bon, comme c'était une forme ya télédramatique, maintenant il fallait maintenant kosala basérie. Or que basérie maintenant ekosenga, vous devez changer basite, ekosenga bamakambo, biloko ebele ebele, beaucoup parfois batrucage, kotia bason, banini. Maintenant nde tobandaki avec Mwana Nsusu, tosala six épisodes et ça a beaucoup impressionné les gens. Et puis bon, on a continué. On a continué. Lelo toza nanu kaka na introduction, toye kutu nanu na théâtre plus te. E soki tokozwa yo 1 2 3 Masumu de Brende, ekoyebana kaka mpo 8 ans tokoloba makambo ebele na ndenge lelo kisi ekoti. Lelo bokosalela biso théâtre moko mpo bolakisa biso ke na finalité nango kosimba kisi eza mabe. Mais oke bato oyo bazolakisa biso kosimba kisi eza mabe, bango mosusu baza na kati ya jeu wana. Papa Masumu, est ce que ndenge bozalaki na théâtre de chez nous, bozalaki engagé na RTNC ou bien bozalaki kaka par moment, ou bien moto azosala baramener, azovake na boccupation ne mosusu baye bokutani, bozalaki engagé ou bien ezalaki ndenge nini? Oh, mais il y avait catégorie. Dès le début, on appelait ça des collaborateurs extérieurs. Donc, ceux qui vont prester, bapesi bino cachet. Et c'est plus tard que certains ont été engagés à la RTNC, mais en tout cas plus tard. Mais pendant presque toute la durée, c'était des collaborateurs extérieurs. Voilà, donc c'était plus. Maintenant, le théâtre, c'est votre passion. Oui. Passion na yo. Oza mpe na bamakambo oyo olingaki ou bien olingaka ou bien okokaki kosala lisusu plus que théâtre de chez nous. Lelo marque wana ya théâtre de chez nous, nayebi te, qu'on se le dise, théâtre de chez nous. Tozomona yango lisusu te, ebandi kolimwa. Toyebi te soki bokobunda pour ke bozongisa yango. Théâtre de chez nous, en tout cas, ata soki ekobanda 23 heures, on était là mpona koza. Toyebi na ntango ya Mobutu, eza elongo bazotia interlude, bokolanda, bokolanda mpo bomona makambo kaka na suka nango. Faut baya kotia no théâtre de chez nous. Nous, à l'époque, place ozalaki, batélévision ezalaki mwa mpasi, il faut bosomba mapa epai ya mama wana, nsima akoti bino na lopango no mpo bokende olanda théâtre de chez nous. Olobi nini esika wana, président? Bon, makambo ya bakisi, tout à l'heure je disais que biso tozolinga vraiment mosala. Okima répétition te. Et puis na répétition, motu na motu akolinga vraiment aconfirme na baninga na ye ke ah, de telle sorte que ntango bozosilisa wana na répétition, motu nyonso azo eh, ntango tokotourne oyo ekozala terrible. Et puis yo vraiment rôle na yo oyo, ah la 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 la, ah yo boye, ah yo boye, ah. Tozosala yango avec conscience, avec souci ya koconvaincre public. Et tout à l'heure ozoloba makambo ya bamessage, il faut message ezala que et transformer positivement la société. Donc thème, pas n'importe quel thème beaucoup exploité. Et comme dit le théâtre populaire, c'est un théâtre qui exploite des thèmes d'actualité et dans la langue la plus parlée de la contrée. Yango esala que ntango bato bazocomprendre yango facilement par rapport na français, même soki malgré bato nyonso bakocomprendre bango, mais bakocomprendre bien lingala. Kote bato balobaka lingala bakocomprendre bien bamessage ntango bokotia yango na langue wana. Et c'est ça qui a fait que bon, tokende liboso. Mais makambo oyo ezali d'abord ya émulation entre biso. Ebale Mondial voudrait que a convaincre Kwedi, Kwedi akolinga convaincre Masumu. Donc Feti Tengesana était devant des artistes oyo baza komitiela tembe pour que basatisfaire ye. Alors makambo bakisi oyo, tout ça oyo tozoyoka sikoyo avec des ekomi na balesbienne, bapédés, ba tout ça, donc le monde a beaucoup changé négativement, ce qui n'était pas le cas na nini na biso. Ntango biso tozokola, président, na kati yo te, e bapédés tozoka bengo bajomo sexe, bajomo sexe. Est ce que bozali kaka unique? Est ce que Chitengesana na bapièce, il fallait aluka kaka mutu moko ajwaka rôle ya pédé? Nayebi te. Non, d'abord ezalaki te. Te, d'abord biso nini, valeur négative wana toza kotia yango te. Ojouaka rôle ya pédé, bazwa yo ya kojouer, impossible, impossible te, tokoki kotia yango te. Kizengi bo bandaki kokende mingi na Kimbanseke na Sanga Fofe, mais il jouait ça donc na cadre moko bien approprié. Eza te ke tableau moko bo donc etikali kaka kizengi, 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 kizengi ti ekosila. Donc nayebi te, président, tokozonga lisusu na bamakambo wana. Tout ce qu'il y a de l'histoire de PD, ba lesbiennes, bani, tout ça, non, ça n'existait pas. Maintenant, tu vois, bon, il paraît que epesaka ngenge, tout ça. Bon, bangenge yango mpe bo toyebi te soki ya ndenge nini ekoya lobi ou bien kaka ndenge kaka tozomona biso nyonso. Parce que je dis toujours aux jeunes de faire attention, parce que lorsqu'on on est découvert, bato badécouvrir yo, maintenant yo ozoka Masumu, tuka yo vimba motu, ozokanisa non, il faut yebaka ebandi na yo te. Lobi tozalaki na baandré Maboke. Ntango tozomona même batitre, bachaîne ya baémission, pardon, na bachaîne oh, Maboke TV, Maboke, Maboke, c'était une personne, c'était un acteur qui jouait très bien barôle na ye. Ye kutu azalaki groupe wana, kutu ezalaki groupe na ye te, ezalaki groupe ya RTNC, mais tellement ke aza kosala yango bien, tout ça. Et puis ye kutu ayaki na ye mpe mutu ya nsima. Groupe ezalaka déjà, bato bajouaka na bango, elekaka nango na télévision, na radio, bato balandaka, bato basomba baradio na bango, baza kobenga batuleyo lere wana. Moto akolinga korater yango eza te, parce que na télévision, eleko télévision ezalaki nanu te, donc bato nyonso balandaka radio. Maboke, Maboke sikoyo aye, ntango as'intéresse, alobi: "Oh, groupe moko elekaka kuna na radio, tika nakende mpe." Ameki mpe, baretenir ye, et puis azosala, azosala. Maintenant ekomi di est-ce lelo bamaboke bakoleka? Alors que ye moto ye nesi tozalaki na baimpala, bamama ewaso, oui, bafulafula, banani oyo achangeaki, oyo akomaki kosambela epai ya mama Olangi, nani, Bolowa. Omoni, mais ye ntango aye, mbala moko ekomi neti kaka ya ye, groupe yango ya ye. Et puis ekomi soki moto azosala genre wana, ah, nini oyo bazosala maboke. Omoni, donc théâtre populaire ekoma soki bozosala yango, bato bazosala bango basalaka maboke. Voilà, donc c'est quelqu'un qui a beaucoup aimé son travail, mipesaki nango complètement. Et contrairement à ce qui se fait aujourd'hui, bon, télévision eza biloko moko mabe mabe, surtout banini oyo ba TikTok, ba YouTube, ba Facebook, tout ça. La loi de la facilité, loi ya nini, donc puis n'importe quoi, donc okotia na yo. Et ce qui est drôle, c'est que bon, maintenant il faut koétudier yango, est-ce que na Afrique nyonso ou bien kaka awa? Parce que awa epai na biso, tout ce qui est négatif, yango nde ezwaka succès. Soki osalaka biloko moko ya mabe mabe, tout ça, banini, tout ça, ofingaka bato, banini, tout ça, yango nde bato balingaka. E sikoyo bato yango balingaka nini wana? Dimanche bango nde bazalaka bato ya liboso na église, bake kosambela. Koma yo moto okende kosambelaka, tout ça, banini, et puis oencourageaka biloko ya mabe ndenge wana ya kofinga, tout ça, badésordre, kos'attaquer na bato. Hier, ce n'était pas ça. Nous, d'abord, bah, les années passées, nous, on avait la censure. Il y avait une commission de censure. Mais censure wana ezobanda na bino moko. Yango wana sikoyo okoki koyeba, même soki oyebi responsable ya groupe wana te, otali na télévision, hein, omoni kaka nini, tu peux dire que le responsable là, il est mal éduqué. Hein, le responsable wana pe atanga pe vraiment te. Wana tout ça. Pour travail oyo bozobimisa pour que bato batanga bino bamona, il faut bosala yango censure bino moko. Ah, di na tournage tozalaki distrait, mais mot wana yo utiliser wana, yango bokata yango, tout ça. Et puis mais ngai nazalaki distrait wana, mais cette fille là, tala elamba alati wana, tala mokuse, tout ça, di bosupprime yango. Ah, ngai ndenge nini bosupprime yango? Parce que yo ozosala, os'expose mpo ozwa mobali, soki na Poto, soki na Afrique du Sud, soki wapi. Objectif na biso eza yango te. Couper cette partie là tout, tout, tout. Alors donc vous sentez sévérité wana na mosala wana oyo ozotala wana. Donc oyebi responsable te, otali kaka, oyo. Alors d'une manière générale mpe kotala mpe, ah, groupe yango ntina moko te oyo, donc bato moko, oui, tala wana rôle azojouer eza ya nini boye, mais yango te, même son accoutrement eza yango te, ndenge alati, ndenge tout ça. Il est PDG, mais PDG, ministre quoi, comportement moko ezalaka boye, mitala ye ndenge azali wana, même ndenge alati na ndenge même azolobela, eza yango te. Mais puisque bango moko responsable bazo bango kif kif, d'abord makambo ata bayi kokota yango kaka na kiloyenge, tout ça, parce que eza nango place moko kokota no facilement. Heureusement que moko moko, soki otali groupe moko moko, quand même ya malamu ezangaka te, mais beaucoup bascandalise bato mingi. Yango wana ngoyoka kaka, ah, mais di ya kotala bato na bino. Ya kotala bato. Ou bien ntango kaka ezobanda wana, bato bazalaki na bango na ndako, mama, papa, bana, bon, peut-être ke bazosolola na bango, mais nini mpe TV ezosala, ntango bakamona kaka générique, omona kaka papa na babimi, ou bien on dit aux enfants de quitter, parce que bayebi ke déjà makambo babe elingi ebanda wana. Alors bino bosalaki, soki ozojouer rôle ya mwasi na mobali, contrairement lelo, kimwasi na mobali yango vraiment, parce que bamama mabele, babomengo, bamonoko bazalaki mpe na oyo ya bango vie na bango, mais lelo oyo tozomona vraiment kimwasi na mobali yango. Batikali mpe neti ya moitié nu, bacaresses, nayebi te kote wana lisusu, c'est sans pudeur. Ntango tozokola, ezala enfant non admis. Biso père, soki amoni kaka mundele ondopesa mwasi bise ba, tozali kaka na Braza, na Kongo Braza, na Kongo ake kuna, amoni yango zupa, ale bokende kolala. Okoki koloba nini place? Est ce que so ojouer rôle ya mobali na mwasi, il faut kaka vraiment bokende nango ti na? Non, comme je disais, ça dépend ya éducation ya mutu na mutu, ya ye moko acteur, et puis éducation ya ye kolo makambo wana, le responsable du groupe. Parce que biso, na ndenge toyekoli yango, culture na biso mpe ndenge toyebeli yango, tozosala yango mpo na biso, tozosala yango mpo na bato mosusu te. Donc ndenge nauti koloba, biso moko il faut tosala autocensure pour dire oui, tolingi tolakisaka mwasi na mobali wana balingani mingi, bavandi, tout ça, boyebi jusqu'où bokoki kosarrêter pour manifester que mwasi na mobali wana vraiment bayokanaka malamu, que le couple vraiment s'entend très bien. Mais biso sikoyo, basi ebele, mibali ebele, donc c'est presque la pornographie. Et puis soki olobi na bango ke bakoloba: "Ah non, aza contre." Bango non, kala, tout ça. Alors donc heureusement, ndenge nalobi, il y a des jeunes, soki osali remarque: "Ah, en tout cas nasalaki attention te." Mosusu: "Eh, biso kutu tosala yango te, tala bango kutu basala kuna." Soki olandeli, okomona ke mwana mwasi wana, na vie na ye aza kaka ndenge wana. Omona mpe mwana mobali wana, na vie na ye. Alors yango nde bavie na bango nde. Or biso, même soki ozalaka soûlard, omelaka mingi, mais ntango ozojouer, chaque fois ojouaka wana, kutu peut-être kutu barôle oyo bato bamelaka na scène, yo kutu omelaka te. Ntango okomona: "Oh, mais di André wana, na bascène nyonso tomonaka oyo alobaka: 'Non, ngai nakomela masanga te', nzoka namelaka na ye.'" Oui, il fait la différence entre la vie ya qui sur scène en tant qu'artiste na vie privée na ye. Mais chez nous, on ne comprend pas ça. Soki obandi koyebana, soki akomi kaka quelque part, azo se demander: est ce que na balabala oyo bazoyebaka ngai masumu nazoleka? Donc il faut créer kaka quelque chose, tout ça. Alta bala ye moko, eh, ngai, eh, eh. Et c'est ça le mal que nous avons. Mais comme je dis, bon, exception ezozanga te, c'est regrettable, mais qu'est-ce qu'on peut encore faire avec votre démocratie que vous avez opté? Or, la démocratie ne peut pas faire développer l'Afrique parce que ça ya biso te. Nous, on connaît l'histoire du royaume ya Congo où le roi dirigeait à partir de l'Angola, RDC, Congo Brazza, Gabon. Il n'y avait pas de Motorola ou quoi, tout ça. Mais mbeko ezako koma kuna ndenge nini, ba rapport ezako koma kuna nini, discipline oyo ezalaki ndenge nini? C'est parce que quand le chef, avant aloba eloko, aza na baconseiller na ye: "Tala boye, oui, à côté wana boye, oui, c'est ah ouais, ok." Pas soki bazwi mobeko wana, c'est pour le bien de tout le monde. Même soki bobude, il y a des mesures impopulaires, mais qui après bato nde ba ah, tocomprenaki te, vraiment c'est bon parce que c'est un avantage na biso. Mais la démocratie, vous pouvez avoir une très bonne idée, moto oyo motema mabe qui vous envie, oyo motema mabe ou quoi, tout ça, il va vous commencer à vous contredire jusqu'à faire même retarder ou bien casser eloko ozolinga kosala pour le bien de tout le monde. Mais parce que ye a se retrouvé te d'une manière consciente pour akaneli yango, ou bien d'une manière inconsciente parce qu'il est manipulé. Omoni, donc c'est tout ça ezosala que na monde na biso, cette démocratie là, motu nyonso, botika nga, botika ye aloba, botika ye à s'exprimer, c'est la démocratie, liberté ya parole. Mais c'est des bêtises, c'est des bêtises. Lelo poison eye na théâtre, poison eye presque na badomaine nyonso. Bino na théâtre de chez nous, quel genre ya bolingo bozalaki nango? Parce que omoi ale mosusu mpenza eyindi entre Ebale Mondial na Kwedi, eyindi entre Ebale Mondial na Masumu de Bwende, mais nayebi te soki divergence na bino ezalaki kaka na mosala. Mais en dehors ya théâtre de chez nous, vous vivez comment? Bozali kovivre ndenge nini? Mais baaffinité partout ezangaka te. Omona oyo kuna bayokanaka bien, bakopéraka bien, oyo kuna bayokanaka bien, donc basous groupe ezangaka te. Et baproblème mpe ekozanga te, mais vous êtes condamné ya kozala ensemble. Donc vous êtes condamné ya korésoudre chaque fois baproblème, parce que quand vous êtes en, comment toloba, boza na badivergence moko, bozoyokana te, ça va se faire remarquer. Ntango bokojouer, bozala su sincère vraiment te, tout ça, parce que kamwa banini wana ekwana kozongaka toujours ntango bozojouer boye. Donc vous êtes tenu ya kosala effort pour que boyokana, même si ce n'est vraiment pas parfait, mais il faut. Alors oyo eza ke makambo, par exemple bakisi biso, makambo bakisi wana, répétition. Parce que moi, je dis même aux acteurs, moi j'ai des acteurs bayebani, bayebani wana, tout ça, je leur dis toujours: soki bokepa ya kisi, motu wana, soki nganga wana, ntango bozosilisa, botuni ye nano: "Papa, na famille na yo boni, boza na grand acteur te?" Akoloba kutu aza te. Donc soki na famille na ye bazalaka te, mena yo akoya kokomisa yo ndenge nini? Alors ke ye, mpo na avantage na bango, il faut abana nanu même ata moko to mibale, mpo abana kolobaka: "Oh, mais bino bozodouter na nga, mais mwana nkasi na ngai mankenda wana, mais oui, tout ça, oui, masumu wana oyo bino bozolobela awa, tout ça, oyo azotambola partout partout, kasi aza mwana ya petit frère na ngai." Abino, mais omona rien du tout, hein? Et puis okoyoka te ke féticheur yango akoloba: "Bon, lokola bouti epai na nga, napekisi bino, jour nakoyoka bino ke bozosala répétition, na kosukisa bino. Makambo barépétition eza su te." Ocontinuer kuta koloba: "Donc lokola boye epai na ngai, il faut maintenant bosala tout ça, banini, bolakisa." Or kolakisa wana ezali bobanda kosala barépétition. Donc vrai kisi ezali répétition. En art, eloko eleki répétition ezali te. Quand vous répétez, ezopesa yo bainspiration, ozocorriger banini na yo. C'est pourquoi mingi bayaka na batroupe de gens qui viennent kaka boye, tout ça, baya kokuta metteur en scène azoganga, tout ça. Parfois alingaki akota na groupe, hein? Ah, nakoya su te, ah, groupe wana bagangelaka bato. Azoyeba te ke même na baina baprofesseur, baétudiant, batout ça, baganga de. Non, c'est pas ça. Ezali nde yo bazokanela yo te, non, eza ndenge wana pour kotiango na motu. Erreur wana eza yango te. Non, reprenez ça, dit, reprenez ça. Alors il peut reprendre. Non, on reprend. Non, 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 non. Reprenez. Papa. Ok. Vous retenez ça. C'est ok. Bozo avancer. Mais oyo bayebi makambo te. Kuna bagangelaka bato kuna, donc akimi mpona ye. Soki ye balobi: "Ale, masumu," arépété kaka: "Ok, terminé, allez, ok." Oh, ce n'est pas ça. Une répétition ne peut pas. Mutu moko aza parfait. Biso nyonso. Moi, j'ai 59 ans de pratique théâtrale. Mais je ne suis pas parfait. Soko ye epai na nga, même quand nous répétons, même quand nous tournons, tout ça, comme les acteurs bayebi, tout ça: "Oh, mais presque place wana vraiment, est-ce que omoni te que il fallait?" "Oh, c'est vrai ça. Ok." C'est comme ça, parce que toi-même tu ne peux pas ko jauger nyonso, tout ça. Il faut baconseiller kaka baza. Voilà, 59 ans ya makambo oyo, papa awumeli na makambo oyo. Sikoyo, papa Masumu, toloba mpona kokɔta na mosala wana, il faut vraiment kotanga yango. Okolamuka kaka te, ata oza na mwa tala moko ya kosekisa, oza na tala moko ya koloba lokola papa moko boye ya mozombo, oza na tala moko ya koloba lokola papa moko ya mongo, mais il faut oleka na base. Mpo na yo vraiment, moto akoleka ndenge nini asala théâtre? Non, mpona kosala, il faut pas nécessairement okende kotanga yango, mais il est conseillé, soki oza na occasion yango, kende kotanga mpo okozala différent ya conception ya mosala yango, respect ya mosala yango, ndenge okoconsidérer yango. Nous, on a fait 59 ans, tout ça, bagalère, banini, tout ça, banini, tout ça, mais tellement que toyebeli yango, toyebeli yango, tokangama, toyebi quel comportement on peut avoir, tout ça wana, tout ça, omoni. Donc parce que soki oke kotanga yango, moto oyo asali mécanique, tomonaka na babalabala, na baquartier: "Oh, garçon wana reparaka bien, oh, maître André," tout ça, tout. Mais maître André oyo ya balabala wana na maître André oyo akota école professionnelle ya iti, soki no tobandaka yo iti, soki njili wana. Baza différent na oyo ake kosala, pardon, ake kosala, je ne sais pas, 2 ans, 3 ans susu soki na INPP, différent na wana, parce que kuna sikoyo bazoyebisa yo même parfois un peu historique ya mosala yango. Bazoyebisa yo botala sikoyo, ozomona moteur ndenge eza boye, eza constitué na bamatière boye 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 boye. Donc ntango banda kosalaka, il faut koevitaka tel nini, tel nini ekutana te, parce que oyo ekozala boye ekobanda kobebisaka moteur na yo avant, parce que matière wana oyo boye soki ekutani boye. Donc oza na ABC. Mais oyo ya babalabala, ndenge kaka ndenge nazoloba wana, wapi, wapi moteur yango afongoli pa wapi, banini pa pa brrr. Donc eza nango kaka kibudi kibudi. Yango wana talent yango nde eza liboso. Okokende mpe na bayina te, oza no na talent te, mais oke kaka. Mais oza na talent, yo moko omoni ke oza na talent nango, ndenge mpe kaka bozalaka, tout ça, ndenge mpe osalaka na école, tout ça, ye vraiment azwaka bien. Yo moko, oh, donc naza na kamwa talent ke nakoki kovimbisa na par une formation scientifique, tout ça, ou alors oza na talent, zala pembeni ya bato oyo bayekola yango. Zala pembeni pa moto oyo ye mpe aza ne kaka courageux moko boye, parce que akomi tout ça, ozo, tu n'apprendras rien du tout. Luka place oyo ezali, ah, awa ntango ozozala wana, ozoyoka mpe banotion banini, tout ça. Et en plus de ça, baatelier, kozala koparticipe na baatelier ya formation, ya augmentation ya capacité. Oh, formation, atelier moko ya 2 3 jours, on va parler sur la mise en scène par exemple. Oh, wapi, oh, na centre Wallonie, oh, wapi, oh, na centre moko boye, tout ça. Boke wana pendant un jour, 2 jours, bozoyoka bazoexplike: tala, tala mise en scène, tala ndenge eza, tala boye, tala boye. Donc ozobakisa mayele, voilà. Alors bato lokola bafe lokuli, bamonzali, bamangobo bazalaki déjà na talent. Ndenge oyebeli bango, base perfectionnaki mpe moke, bakendaki mpe ndenge ozoloba wana. Bien sûr, parce que maintenant bazalaki en contact na toloba nani, na bato mingi ya INA. Bangalufar wana, balokoli bazalaki na malheureusement un ancien de l'INA, monsieur Longa Faux, prof auta kufa, je crois il y a 4 ou 5 ans. Bazalaki ensemble pendant que Longa Faux mpe azozwa bamatière kuna na INA. Ndenge nakuti koloba na bango, baza na batalent na bango, tout ça ezosala symbiose moko ya malamu. Est-ce que maintenant vous pouvez écrire un livre si la troupe théâtrale groupe Salon de théâtre de Chine okomela biso yango, okosala yango, papa Masumu? Ekende même na babande dessinée, ça peut se faire. Bon, je n'ai jamais pensé à ça, mais nazalaki na deux choix. Ntango nazosala travail de fin d'étude na ngai na INA, fallait soit groupe Salongo, mais moi maintenant j'ai voulu englober tout le monde. Théâtre populaire kinois, impact et mode de gestion. Titre nango yango wana. Donc soki otali, donc Salongo mpe aza na kati kuna, aza na chapitre na ye, mais koreserve kaka nyonso début Salongo ebanda, tout ça, tout, tout, tout. Nde donc j'avais ces deux choix là, mais j'avais préféré l'autre parce qu'il y avait aspect à gestion qui concernait toutes les troupes qui venaient d'être créées, les troupes de théâtre populaire qui venaient d'être créées. Voilà. Est-ce que ba relation nini boza nango pour l'instant na bandeko na yo ya groupe Salongo? Non, mais le groupe Salongo, problème nango ezali que on a recruté de jeunes, nous produisons, mais nous avons des difficultés à diffusion. Na chaîne nationale où on passait régulièrement, surtout à l'époque de Chitengesana, mais tant que Chitengesana kufi, Eh ben, bon, kuna ekomi neti kaka neti. Vous pouvez voir un programme bien tourné, tout ça, mais ntango bokende nango, l'heure wana il faut eleka, vous verrez quelqu'un en train de distribuer des cahiers na Tshopo. Jour wana kuna bokozela, vous verrez quelqu'un en train de faire son meeting na Matadi. Donc jeudi nyonso eza? Rien du tout, rien du tout. Mais nous, on est là et tout ça, c'est un système de coordination. Il n'y a pas longtemps, j'étais le coordonnateur, mais jusque-là, comme on a encore des activités, tozosala projet maintenant, il y a créer, comment dire, une sorte de curiosité pour na bato oyo bayokaka kaka mais qui n'ont jamais vu le groupe Salongo sur scène, et puis nostalgie pour les anciens. Yango wana on a initié des spectacles. Nous devons nous rendre en Belgique, en France, il faut tokende na Suisse, et spécialement d'ailleurs il faut tobanda na Suisse. Mais comme toujours, boyebi na bachancellerie bango, ntango bayaka epai na biso, c'est sans problème, mais biso so tolingi tokende na epai na bango na mboka poto kuna, mindele basalaka bafantaisie: oh, peut-être bato bakokima. Mais c'est pas tout le monde bakokima. Et puis bon, soki mpe bato bakimaka, mais bango il faut bayeba pourquoi bato bakimaka, parce que bango baza à la base ya makambo wana, kotia basongisongi na bakonzi na biso ya pouvoir, ya opposition, pour que les choses ne marchent pas ici, pour que bato babayele mboka eke bakende kuna. Alors que biso, papa, je crois que aussi okende na poto, omona biloko tout basala kuna euta awa, tout ça. Ah, donc bakoki kosala biso boye te. Mais nous, on a tozosala badémarche. Nous espérons que ndeko na biso ambassade ya Suisse wana kuna bakocomprendre biso que le groupe Salongo, c'est un groupe mythique qui a fait le bonheur ya ba amis du beau spectacle na mboka na biso et qui crée encore la curiosité jusqu'aujourd'hui. Et donc, si vous nous donnez l'occasion de nous produire là-bas, vous verrez même comment bato ya Suisse bakozala mobilisé pour que baya kotala bato oyo eke bazali kaka sikoyo. Babama mabele bazali bien? Bien sûr, mabele bomengo, oui. Toza awa na bashaba, pardon, ah, persona, toza na basonzo, toza na bokapi, baelombe, oui, masumu, masasi, azanga, donc azwa, pardon. Donc tozali Mindondo. Ah, Mindondo atika biso. Mais Lipati azali. Oui, Lipati azali. Voilà, tolobaki tokokoka kodeda ye te. Koko mobimba aza moyen todeda ye vraiment ezali te, parce que akoti kutu nanu na théâtre plus te, akoti kutu nanu na film ya Simon Kimbangu te. Donc toza na papa lelo, ezali kaka introduction na ye. Papa Masumu alobi déjà ebele. Natuni yo, moto okendaka epai ya nganga mpo asala oyo bansambu, soki binsambu, soki okóma danger, tunaka banda kotuna nganga soki mutu nini abimisi na famille na ye akóma lokola papa Masumu de Brende, akóma lokola ye. Voilà, biloko ya malamu ai vraiment bokolanda biso lisusu. Mais pendant nini na ngai, j'ai eu beaucoup de médailles, hein, mérite civique, mérite culturel, tout ça. Je suis parmi la première personne bazwa médaille à chevalier de l'ordre national du Léopard. Voilà secret. Oh. Secret vraiment bimi, première personne azwa médaille à chevalier de l'ordre national de Léopard. Ndenge balobi lo bazwaka, papa aza awa, aza nango yango mpe aza moto ya liboso toyambi na émission oyo. Nazali président ya Association nationale de théâtre populaire et cinéma et depuis 25 ans maintenant. Nous sommes en train de préparer les élections, po mingi bakimaka kozala na comité parce que ça demande beaucoup de sacrifices. Il faut kim o abandonner parfois ba troupe na yo, ba montage, ba répétition, mais tozo tia bato esprit que. Eloko eleki koservir communauté eza te. C'est un plaisir toujours ya kosala mpona baninga. Soki osali sacrifice mpona baninga, eke esimbi mpe ozomona ke esengo. Alors mingi babangaka kozala na comité. Maintenant tozopesa vraiment mateya pour que prochainement, ntango tozosala baélection oyo ezoya, bato nyonso, surtout bajeune génération, baya, parce que on a besoin de ça. Bajeune oyo baza conscient ndenge touti koloba wana. Et puis ndenge wana tozoloba, attention, vent ekokende inutilement en Europe eza ntina moko te, parce que c'est vrai que c'est pas parce que epai na bino papa aza na mpiaka, il faut kima ye. Au contraire kutu, yo il faut bunda pour que oyeba qu'est-ce qu'il faut faire pour que kuna na ndako ata matembele ezala. Donc kolingaka kokende na Poto pamba pamba eza te, parce que kuna na Poto il y a des mindele basengaka mbongo na babalabala, il y a des mindele bazalaka baclochard, baza na bandako te. Alors yo vandi no na Bandale, vandi no bien, non, Poto, nakende Europe, Belgique, France, Suisse, tout ça, eh. On ne vous attend pas là-bas, on ne vous attend pas là-bas, hein? Bango mpe baza na baproblème na moko. Soki ozokende, ezala na objectif moko, okei tout ça, un mois, 5 jours, 10 jours, ozongi. Prochainement mpe okei, ozongi. Mais kokende kovanda pour que obanda koloba na babalabala, yo moko ozocomprendre te qu'est-ce que tu es parti faire là-bas. Donc tozolinga ke bajeune bazala balinga mboka, mpasi na bisengo tobunda awa, parce que eza mboka na biso, tokoki koabandonner yango te. C'est pourquoi biso omonaka tokendeke na bajeune mpe mingi, tokomi topesi bango idéologie wana, bakomi okende puis bazozonga. Voilà, plaisir ezalaki ya biso koyamba papa Masumu. Mais on n'a pas parlé, je n'ai pas parlé de ma troupe. Moi, j'ai ma troupe, le Théâtre Plus, qui existe depuis 1988. Donc, ça parmi première ou deuxième troupe de théâtre populaire créée après Théâtre chez nous, groupe Salongo. Parce que quand on était dans le groupe Salongo, c'était seulement pour le studio. Or, nous, on a appris surtout pour jouer libanda na scène. Alors, c'est pourquoi j'avais demandé na Feti Tengesana pour que autoriser ngai nasala groupe et permettre ngai na jouer na libanda na basalle, ba spectacle. Et avec ça, j'ai fait presque le tour. Il y a RDC mobimba. Voilà, ça c'est le Théâtre Plus qui existe jusqu'aujourd'hui. Voilà, prochainement tokolobela sur le Théâtre Plus ya papa Masumu Debrende. Nayebi te, question moko elingai sikoyo. Lobi Kabula akomaki ministre ya sport. L'un de quatre matin tokolinga mpe tokolinga ou bien ndenge kaka mokili yango etambolaka. C'est toute une histoire, papa Masumu, toute une bibliothèque. Aza na makambo ebele oyo akoki mpe kopesa na culture et art. Est ce que papa Masumu osi oyambami mpe na mokonzi ya mboka? Mokonzi ya mboka ayambaki délégation na ngai ntango azosala, alingaki asala, ntango asali baconsultation mpona kobimisa makambo, comment on appelle ça, union sacrée. Ayambaki bacorporation, ordre de médecins, architecte, ngai bacomédien. J'ai conduit quatre personnes, une délégation de quatre personnes. Mais tolobelaki kaka makambo wana mpona ayebisa biso pourquoi alingi asala yango et puis atuna biso mpe. Mais pour parler maintenant de la culture d'une manière générale, tolobelaki yango te, parce qu'il fallait respecter ordre du jour. Mais pour nous, c'était d'abord un honneur que parmi nyonso wana, bacouche nyonso wana yambaki biso mpe tozalaki na kati. Donc j'ai conduit une délégation, tovandi à 5, azonote na carnet na ye, ye moko, tout, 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 tout. Mais bon, tozobunda, tozobunda. Bon, omoni mpe badifficulté ezali, okokende na yo na protocole d'état, otika baaudience, demande audience, soki esukaka wapi toyebaka te. Baservice yango soki esalaka nango, soki ndenge nini, c'est compliqué. Donc il faut avoir une occasion moko boye esali ke bokutani na ye mbala moko, il va vous fixer rendez-vous parce que ayebi importance. Mais bato bakolaboraka wana banini tosa, non, bango baza na makambo na bango. Oyo ya bango, alors que il faut basala mpona mokonzi. C'est la seule difficulté qu'on a. Mais le jour qu'on va tomber sur une bonne personne oyo yebi makambo, tokokutana et puis tokolobela makambo ya culture, parce que biso tokoli kaka na makambo, toyebi makambo yango ndenge ezali, comment les artistes souffrent, comment tout ça, bandenge nini badifficulté ezali eh? Oui, toyebi yango. Mais comme tout le monde, mais ce qu'il faut dire que on peut le faire à titre kaka comme consultant, bako consulter tout ça. Tout le monde n'est pas appelé kaka fois comme un ministre. Yango nazomona mboka na biso, bato nyonso kaka balingi kowela kaka ki ministre, ki député, ki tout ça. Mais le jour où bakoloba ki député, basénateur, ekozala mosala moko, mutu na mutu place asalaka, il est enseignant, il est mécanicien, il est, mais tu es député, kuna ozwaka kaka prime moko soki bosiége, okomona mingi bakokima yango. Mais sikoyo lokola bayebi ke ezalaka na mbongo ebele, baavantage ebele ebele, d'abord système batia na kati, soki ye aza te, mwasi na ye akoti, soki mwasi na ye ake mpe fonction mosusu, bazwi neveu ou bien le petit fils, alors basali bloc moko boye. C'est pourquoi c'est compliqué. Merci. Il était une fois Masumu Debrende. Tosuki wana mpona lelo. Bino bato bokolanda biso, boyebake toza na tranche ya émission ya sika Il était une fois, oyo ezalaki parrainé lelo na papa Masumu le président. Prochainement tokozonga mpo alobeli biso baavantage te, badésavantage te oyo eza na mosala yango. Soki akolinga mwana ye un jour mpe asala mosala oyo azosala, bamakambo eza kilikili, akokundola lisusu makambo ebele. Pourquoi moto asala oyo tala Nzambe apesi ye te, akende lisusu kokende mpo ya moto moko songolo paka? Papa Masumu, toremercie yo mingi na émission oyo. Un petit mot de la fin. Non, je nazopesa kaka mbote mingi na bandeko balandi biso. Nous avons choisi un métier qui est comme un apostolat. C'est très compliqué, ça vous demande beaucoup de sacrifices. Il y a parfois beaucoup d'ingratitude, même au niveau, il y a des décideurs, il y a mboka à tous les niveaux, à partir de la commune, il y en a qui ne comprennent pas l'importance de la culture, et puis la confusion qu'il y a, beaucoup croient que la culture c'est seulement la musique, alors qu'il y a l'aspect ebele, sculpture, bah, peinture, cinéma, théâtre, tout ça. Donc, bato nyonso oyo bakoki ko soutenir culture d'une manière ou d'une autre, basala yango. Bato nyonso bakoki kodécouvrir batalent na bana baza ebele na bacité, mais baza na possibilité te badécouvrir bango. Mais soki boyebi, bosala tout, bopesa mwana wana occasion amata mpo ekozala mpe honneur ya mboka na biso. Tout ce qui, donc soki boaide baartiste, c'est vrai, soki bomoni ke vous pouvez aider Masumu de Brende, bokoaide ngai, parce que nous, on a encore du souffle. Je ne peux pas parler de mon film. Je suis le premier réalisateur du premier film réalisé sur un personnage emblématique appelé Simon Kimbangu. J'ai réalisé un long métrage, Simon Kimbangu. Je suis catholique, mais après avoir lu l'histoire de cet homme, j'ai dit que c'était injuste. Même à titre d'information générale, connaissance générale, il faut napesa bato bayeba qui est Simon Kimbangu dont on parle. Au lieu de nous parler de Livingstone, Charlemagne, Ndele wana, tout ça, ba colonisateur wana, tout ça. Mais to banda pe na ba valeur na biso. Voilà. Donc, et tout ça, tozosala yango mpona bolingo ya mboka na biso, na domaine oyo ya biso. Mais, bah, comment on dit, bah, structure oyo, ekosala que pour que l'artiste se retrouve, ezofonctionner nanu te. Alors nous sommes dedans là mpona kobundaka peu, bon, même si lelo esimbi te, mais etumba na biso eprofite na bajeune oyo bakoya lobi. Voilà, bajeune oyo bakoya lobi, papa Masumu aza wana. Yo mécène oyo olingi omona théâtre de chez nous, tomonaki impresse ya New York, basalaki yango su na baage oyo bakomaki avancé. Soki olingi osepela su na de la pente. Okomona yango, tia mbongo na yo, baza bakosala yango. Voilà, tosuki wana mpona lelo. Non, tokosuka boye te. Ya suka ezali que il faut na remercier la première dame, Mama Denise Nyakero, parce qu'asalaki mutuelle de santé pour les artistes comédiens. Oui, c'est-à-dire que devant nga et devant ministre ya culture et art na biso ya période wana, il y a 4 ans, excellence Jean-Marie Okunji azwaki décision pour asala mutuelle de santé qu'elle a confiée à l'ANTPC to gérer pour les artistes comédiens. Donc les artistes comédiens, tokokende n'importe quel hôpital oyo ya minene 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 oyo tokoza nango, ezala nini nini, okobimisa ata un franc moko te. Donc c'est un geste oyo tokoki kobosana te, parce que rien ne vaut la santé, ne vaut plus que la santé, parce que okozala na mbongo ebele ebele, mais soki santé ebukana bukana, ntina moko te. Donc merci mingi et merci lokola mobali na ye mpe encourageaki ye, sans doute président Fatshi. Merci beaucoup pour ça. Les artistes que je représente en ma qualité de président, toza toujours en tout cas reconnaissant nango. Papa Fatshi, merci. Maman Denise Nyakero, que Dieu vous bénisse mpona geste kitoko osalaki mpona baartiste comédien. Tomonaki ebele, il faut abeta ba eos. Moye te. Kaka naza na ndako, nazobela. Na ngonga oyo mingi balingaki bakufa déjà, mpo soki otali bato bazwi baopération, baopérer bato, bamaladi ebele ebele, bato baza kobomba. Mais grâce à ça, ok, soki mpe cas eza grave, bamemi yo à l'extérieur. Ouais. Tolingi geste wana esuka kaka na baartiste comédien te, ekende na badomaine nyonso. Lelo toza na baancien léopard mosusu bazosouffrir. Entre autres, toyambaki la fois passé Mutufelo oyo baza kobenga Ngasebe, aza na baproblème ya makolo, lobilo lelo aza na baproblème ya misu. Voilà, nyonso wana ekopesa mayele na bato oyo bazodiriger mboka, bakaniselaka bato oyo basali misala ebele na kati ya mboka oyo. Voilà, tosuki wana. À la prochaine nde tomonani. Ciao.